بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور الحمد لله حمد الذاكرين الشاكرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه الى يوم الدين اما بعد bienvenue bandeko na katikati ya 7e assise na biso ya mois ya Ramadan nasengena Allah subhanahu wa ta'ala anzimira biso mikolo o nyoso to sali karim depuis karim banditi lelo andimira biso yango pe mikolo o etikali Allah andimira biso na mikolo ana petikali pe asunga biso na ko multiplier ba effort na katikati ya adoration Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala lobi ayyaman ma'dudat, mikolo ezali ya kotanga, mikolo ya kotanga karamo tozali ko sala biso moto moni lolenge kimi mbangu makasi lelo oyo tozo sala tozo chani ya 13e karim na katikati ya Ramadan totala ndi mikolo ke mbangu Seigneur na biso to sala bokebi makasi na mikolo o etikali soki ozala ki na bolembo multiplier ben ba adoration na lisusu po ete mikolo o ezali kotika o deja profiter na mayenyo so o Allah subhanahu wa ta'ala tena katikati ya mwa oyo babolamu o ezana mwa o ezana na mwa mususte insha Allah ta'ala na asis na biso ya lelo to kolobela babolamu o Allah subhanahu wa ta'ala tena ya mwa katikati ya mwa oyo poete esunga biso to se rappeler toujours na moment oyo biso to komi na bolembu to se rappeler na bolamu oyo Allah subhanahu wa ta'ala atena moment mutazali ko sala karem kasi mutu akozwa babolamu oyo nyoso to kotanga awate sauf kaka bongisa intention na ye ete yazali ko sala ngopona Allah subhanahu wa ta'ala yaza ko sala ngopona mutu mususu te na motong mutu azo sala karem so pona mutu Et moi, je suis en bolembo. Ah, mon penin. Ah, il comme nin, à quoi qu'il tic. Mais il ba été, c'est rappeler toujours. Yo, vous allez consala en gros pour la montouté. Vous allez consala en gros pour la batoubal au baquet. Ya sali karem, toi, yazo sa la régime, toi, salon en régime, ton dégénité. C'est rappeler le qualibos, vous allez consala en gros pour Allah subhanahu wa ta'ala. Na moment, vous allez consala en gros Allah. Yé ba été, Allah copé sa ou babolam. Ou tu rotanga à quelques bolam ou kasi babolam ou zébeli. Na katikati ya mois ya Ramadan tope na bakarem soki mutazo sala karem babolamu ezali ebele awa biso insha Allah tukotanga kelke babolamu oyo Allah subhanahu wa ta'ala atye yango na moto azali kosala karem Allah subhanahu wa ta'ala atye libandimi basorti ya adoration ebele kasi na katikati ya basorti ya adoration wana atye libiso pe karem karem oyo alobi ete ezali ya ye pe ye nde mutafuta yango lolenge profete na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi kuta na hadithi ya Abu Huraira Allah subhanahu wa ta'ala sepela na ye kullu amal ibn Adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhi'f qala Allah azza wa jal illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. وفي النبي صلى محمد صلى الله عليه وسلم قال بي مصالة يا موانا أدان نيوسو مصالة يا موتو نيوسو إزالي يا إيه بي سوك أسالي مصالة موكو إزالي نا دي بولام سو أسالي بولام موكو إزا ميتبلي بار 10 إبي بابولام موانا أو إزا ميتبلي بار 10 إزا ميتبلي بار 700 Allah subhanahu wa ta'ala lobi sauf karim ezaliya Allah pe yenda futaka yango po ete mutu wana atiki ba besoin na ye atiki bilei na ye atiki ba boisson na ye komela na ye pona Allah subhanahu wa ta'ala hadith o ezali ko l'exhibition ete karim ezali kaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ezaliya mutu te ezaliya songolo pakalate ba mutasala ka yango te pona eloko mosusu ezaliya Allah subhanahu wa ta'ala na yo soki osali karim pona Allah subhanahu wa ta'ala yeba ete
bolamu oyo kozwa eleki bolamu oyo moto asali kaka simple asali bolamu eza multiplié par 10 epuis eza multiplié par 700 bolamu ozwa na karime eleki wana nyonso. Allahu akbar. Parce que na katikati ya karime moto azali kosala patience na sorti ya makambo nyonso oyo ezali halal mpona ye na oyo ezali haram mpona ye. Moto asali patience mpona yango eloko ezali halal mpona ye po alia ndeti par exemple kolia eza malamu o Allah subhanahu wa ta'ala tshele yango bato me moto atiki yango mpona Allah subhanahu wa ta'ala. Asali patience na bolamu asali pe patience na masumu yeba ete ndeko na moma nyonso ozali kosala karim se rappele ete karim oyo ezali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pe parmi babolamu oyo Allah subhanahu wa ta'ala ate epaya moto azali kosala karim ezali ete Allah subhanahu wa ta'ala ateli baye oyo basalaka karim porte na paradis porte wana mutu mususu akokota yango te kaka oyo asalaka karim. Misala nyonso tosala na mukili oyo tolingaka nini tozwa na nsima na yango ezaka paradis nyonso oyo tozali kosala a po ete tokota paradis. Allah subhanahu wa ta'ala sko ayebisi yo soki ozali kosala karim mpona ye kaka osala yango mpona mutu mususu te yo osalaka yango Allah yeba ete abongiseli yo porte moko na katikati ya paradis yo kokota yango. Lolenge na hadith oyo ezali na sahih al-Bukhari na sahih Muslim na hadith ya Sahl ibn Sa'd al-Ubi qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ete toma wabiso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al-Ubi inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan ete na katikati ya paradis ezali na porte moko balobaka yango komona yango ezali Rayyan. Allahu akbar. Yadkhul minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama batu bakokota na paradis wana ezali baye oyo basalaka karem la yadkhul ma'ahum ahad ghayruhum mutu mususu akokota na bango te a part bango mutu mususu akokota te na porte wana. Porte wana ezali uniquement kaka nani pona baye oyo basalaka karem yuqal aina as-sa'imun baolo ba wapi ba jeuneur wapi baye oyo basalaka karem. Allahu akbar. Tala bolamu oyo ya munene oyo Allah subhanahu wa ta'ala tena katikati ya mutu azali kosala karem na tango azali kosala karem yeba ete yo zali parmi baye oyo bakobenga bango wapi bakangi karem mukolo ya suka bolamu nini oyo eleki oyo yo lingite mukolo ya suka ozala parmi baye oyo balobi o aina saimun wapi baye oyo bakangaka karem. Topekisa milimo na biso te na bolamu oyo tosala karem pona Allah po ete tozala parmi baye oyo bakobenga bango bakoya kokota paradis wana ekomona oyo ya Rayyan fayadkhul minhu bakokota na katikati na otombo babenga aina saimun bakanga bato bakanga karem baza wapi bakangi karem baza wapi tombo ya bokoti mbamo na porte wana ya paradis fa idha dakhala akhiruhum soki moto ya suka na bango akoti ughliqa falam yadkhul minhu ahad soki moto ya suka ya bato asala basala ya karem bakoti porte wana kangami moto mosusu akokota na bango te. Allahu akbar. Oyo ezali bolamu munene oyo Allah subhanahu wa ta'ala cheli biso na mboma tozali kosala karim eza na bolamu te oyo eleki oyo kasi yoka bolamu msusu oyo Allah subhanahu wa ta'ala ache na tangu yo zali kosala karim anna man sama yawman wahidan fi sabilillah ab'ada Allah wajhahu 'anin nari 70 ama mutu oyo akosala karim mukolo moko imagine yo sala 30 jours tope 29 jours Allah subhanahu wa ta'ala ahibisu yo so sali karem mkolo moko Allah subhanahu wa ta'ala akochayo musika na moto ya lifelu 70 ans na distance ya 70 ans yo so ki okomi na distance ya moto ya lifelu 70 ans place na yo zali wapi yo sali ka karem moko pona Allah kasi Allah subhanahu wa ta'ala atyo musika ya moto ya lifelu 70 ans Prophète Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobiboy alladhi la yantiqa anil hawa o ya lobaka na sentiment na ete sauf ka keza la révélation Allah subhanahu wa ta'ala ibishi boy ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah
ezali te na mundimi, ezali te na mutu oyo kosala karim pona kaka Allah subhanahu wa ta'ala, illa ba'ada Allah bidhalika al-yawm, sauf kaka Allah atchaye musika ya mukolo wana, wajhahu ani nari 70 kharifa, Allah subhanahu wa ta'ala atchaye musika ya mutu alifelo distance wana ezali 70 ans na yo osali kaka karim un jour moko. Imaginez si osali 2 jours, 3 jours, 4 jours, 5 jours bako tchao musika ya mutu alifelo ya ndengenin. Allahu akbar. Parmi babolamu oyo Allah subhanahu wa ta'ala cheli bayo basala karim ezali ete asawmu junna. Karim ezali protection, ezali ko protege yo contre masumu, ezali emikie, ezali eminene, ezali ko protege yo contre moto yali felo yo sali karim. Allah subhanahu wa ta'ala ebiso na katikati ya paradis na porte moko kara bato ba okota kuna ezali ba o basala karim. Yo sali karim, Allah subhanahu wa ta'ala alobi mutu oyo osala karim ayeba ete bolamu wana ezali yanganga karim, wana ezali yanganga inde na kufuta yango. Yo sali karim, Allah subhanahu wa ta'ala cho musika na mutu yali felu na distance ya 70 ans mkolo moko ka oyo sali. Yo sali karim, Allah cho ete karim wana ezala protection na kontra mutu yali felu. Wallahi bolamu oyo leki oyo ezali te. Profet Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi الصيام جنة من النار ايتي كريم ازالي بروتكسيون كونتر موتو يلي فيلو. الله اكبر يوسالي كريم الله بروتيجو كونتر موتو يلي فيلو. ناني او الينغي ازالا بروتيجي تي كونتر موتو يلي فيلو. ناني او يلينغي اكو تالي فيلو. والله ازالي تي يسنجل نبي سوبيتو يبالي سوسو parmi babolamu oyo الله سبحانه وتعالى تينا كتكتي ya moto azali ko sala karem na moment moto azali ko sala karem ezali ete karem wana azali ko sala ezali ko supprimer ba masumu o ya sala ki ya mike mike. Profet Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alobi fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salah was-siyam was-sadaqa wal-amru bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Masumu ya moto la famille naye Allah subhanahu wa ta'ala lobi ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara e bino ba bonzi mi bon batela bino moko na famille na bino na moto yali felo eri ya swali koki otiki bana nayo bazole kisa eri ya swala eza masumu mutazali kozo tope na mbongo naye mbongo naye wana sombe pesa ki yango to asala ke loko mobo eza yali sumu na katikati na yango tona voisin na yezo kokisa ba droit ya voisin na eta tungisa ka voisin na ye ezala na makelele tona eloko msusu atungisa ba voisin na ye eloko esiprima ba masumu wana ezali ya liboso aswala losambo kasi biso tokomona mutu azali kosala karem ya sambela ate ye musala na ye kolala lekisaka na ye ba eri ya swala ndenge nini olingi ete swala wana swala esiprime ba masumu na yo na ntango yo ozali konéglige yango mpe parmi babiloko oyo esiprima ba masumu wana ezali asuyam karem ntango moto aosala karem azali purifie ezali kosiprime ba masumu na ye oyo asalaki mpe parmi babiloko oyo esalaki ete eboma masumu ezali assadaqa. Prophet obi assadaqa tutfiu lkhatia kama yutfiu lmau lnar sadaqa mutu so abimisi sadaqa ebomaka masumu lolenge ma ebomaa moto mpe parmi biloko oyo ebomaa masumu alamru bilmaruf kotinda na eloko eza ya malamu wannahi ani lmunkar kopekisa na eloko eza mabe. Musulma ankouragea mutu na eloko ya mabe te ankouragea mutu asala eloko ya mabe te. Musulma tindaka mutu asala eloko ya malamu mpe apekisaka na eloko eza mabe ata mutu ango azali proche nonso asala eloko ya mabe epekisa ye biso moto mitala eske totindaka mabe totindaka mabe to totindaka malamu soki yo tindaka mabe change après avoir koyoka maloba oyo ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tinda na malamu pamba te yo soko tindi na malamu yo
yali boso ozali na bolamu lokola moto ana sali so moto ana sali eloko ya malamu ala komele bolamu wana yope meme bolamu moto komi Allah subhanahu wa ta'ala komele yopo zali na yango adalu ala khayr falahu misl ajr fa'ile moto oyo lakisa eloko ya malamu azali na bolamu lolenge moko moto ana sali soki yo zalaki kopekisana mabete pekisana mabe po ete ozwa bolimbi sami ya masumu ozali kosala na awa ndeto suki na asizi nabiso alilo wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.